Yawe aloni biso na mosala ya bendie na limete oh. Yoka bien. Jésus nous a libérés de la prison des Messéniens. Nous sommes sauvés. Oh, oh, oh. Yawe alongoli biso na mosala ya indien na limete. Oh, oh, oh. Ayi boto boy, brillant solo boto boy, milimo boto boy, ayi boto boy. Te baoyiba, baoyiba, baoyiba. Te sede mpe Likoti wana na badobo kouti nango mpena mikili oye nango opesi bayo. Ezalaka déjà, ezalaka déjà. Yo moto oya nango. Te, mais ya pardon, boni okola ngai. Omoni, le problème, c'est quoi? To baotala biso babone tout ya Grosse Moulire Télévision, bocomprendre ke moto aya na basili koti eluki makambo na badoboki eza Fleuri Flair. Te, omoni, musicien nyonso oyo aza actif, faut asala sport, faut abetaka sili koti. Et puis moto azalaki disciplinaire na biso ya répétition ezalaka ye wana Orana yaya. Ye moto akontrolaka: "Oh, yo obeti 50 te." Ye moto akontrolaka. Soki moto abanda ocontrôle basili koti ezalaka Seden, mais ye mpe ka moto adéclare. Omoni, ayebi na nombre bana kobeta po ye moto abanda kofunda. So obeti bete, bakefunda. Banda ofunda sikoyo ye. Temo ezali Miko, Miko Cristel ya danseuse alongwa mpona Seden mpo abetaka sili koti te. Miso nga na makambo yezo tomboka fo wani so yabetisa baninga sili koti. Eza makambo ya bafere bayaya. Omoni, TikTok wana eyeli ya bato ebele esprit, comprendre, eyeli ya bato ebele. Donc omoni, so baninga ya succès, TikTok, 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 na boîte obeta te, na bar obeta te. Bainstrument ekomi 17 heures, groupe ekomi na retard, ti baluka banda koinstalle bamakambo nyonso, tout instrument kokatakata, bato balembi, bakei. Ah, déjà ingénieur Alex aliaki moke. Wana Alex, Alex Ya Mbongo. monstre. Alex Mbo. Monsieur Bomba, nasika bapesa mbongo ya bato. Moni, eza bien te. Moni, faut tozala organisé, tozala makambo te. Faut sengaka Nzambe apesa molai, me kosenga Nzambe te oleka moninga na molai. Tosengaka ya yo ntango baninga bandeko na bino babeta concert na bango, bino bokesa kosakosa pembeni bien quelque part. Omoni barésultat yango wana. Sakosa. Oyebi kosakosa, kosakosa yala baorchestre babeta bainterprétation banzembo ya bato. Bango bana banzembo na bango sili koti dansa yaya. Ah bon, wana nzembo quoi? Ah vraiment. Générique oyo ezo Tolalalalala, danse ya yaya sili koti. Basala yango bien, basala yango bien, mais baluka nde bafoti epa bato te, po ezaka keno ntango bino bozofingaka, babenga nzembo nini, bino boseda ya mieux. Naloba yango te, compte tosola bien. Baventurier. Tosola bien. Bako wana wana wana, bako tala tala wana, bacomédien sede nakoma tiktoker, akomasa na TikTok. Longa makambo wana, pardon. Comprendre, bayemba, babeta musique, basala concert, tondima bango. Zwa badimi. Bomoni wana batiktoker bakelo bona TikTok, tala babeta nde nze. Moni, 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 biloko wana na boîte ebetaka te. Babilobela batiktok wana na boîte ebetaka te. Donc vidakelo Ezoya. Ebima, tozela yango, tozela yango, eloko nde tozela yango wana. Mais mafinga nde te na télévision, babilobela na TikTok te kua. Baa bachanteur, baa bamisa, basala makambo minene, balobi keno toya balesheki, c'est bon. Mais Seden aza baniveau moko na balepadre na banani, tocompare bango ya ya loka bomitiki libanga na likasa. Concert bala pema ya stressé te. Omoni, concert ala esilia, tokende kofete sikoyo feti. En exclusivité na kati émission nde bazwa mpenaki fête après concert, bato baomona yango kaka na émission. Biso feti, tolambi fufu na biso, tozolia. Nafala babotika nga nalamba fu. Funa alamba funa ye moko pesanga. Mais koma concert na biso esimbi ole, biso tobongisaki, alaki tobongisaki plein te, tobongisaki spectacle plein, komi likambo ya bafanatique na public. Et surtout na explique eloko moko boye, eloko moko esalami na kati ya stade eza boye: lere bato bazoya, ekomaki na bato mosusu batemi na porte, bazoboya kozwa babillet. Moto alakisi billet na ye, balobi ono te, billet yango eza ya faux. Bongo l'échec soki eza neti par rapport à nini? Ye bato bazoloba ndenge wana, ye nani? Ye nani? Jesaki ye aza niveau mona Bill Clinton, ye na Bill aza liboso, naza nsima. Comprendre, faut comparer bato, mi comparer yo moko. Seden Play aza collègue ya bafali mpo mpona bafere gola, to comparer bango eza catastrophe. Seden aza na tata mobimba, awumela makambo ya musique, yo olandaka papa na bino, papa na bino. Non, comprendre, na ndenge ya musique, Seden kuta kozala collègue na biso, aza lokola papa leki, mobaleka wazeko. Papa leki Seden Play. Koma mpona na mbiaka na kopo oyo, donc bakosola yango bongo te. Babeta na Masina karaoke. Ese mutu atungisa yetungisa mutu. Rien. Basali karaoke na bona Masina kuna nini kosa kosa. J'étais avec bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na joseph tata mobokoli ya yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo na yango jardin d'eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atyeli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Salut à tous les internautes de la chaîne, de votre émission Clégie Motor, Clégie Show, Clégie Show. Lelo toye kosala yango mpena awa nanu pa grosse moulure bo comprendre nde nini tokendaka na makambo biso tokopelisa moto hein? Bino bato botalaka biso boyebi nde nini bobwakela yango mai mpo moto wana ebomana moto topelisaki. Vraiment merci à toi Armel Ombo qui est derrière la caméra, je te salue. Je suis pas seul sur le plateau, je suis avec l'artiste Fleury Flair. Tokosolane mbangu mbangu mpo makambo ya kosolane pene eza babi ye nde moto azalaki à la base ya makambo tout, à la base ya basiliko ti à la base ya bamakambo ebele. Tokosola na ye, je suis pas seul, tokosola na grosse moulire, ye mpe aa na maloba koloba. Je sais pas, grosse moulire, avant tozwa artiste, un mot avant toya pa. Déjà, bonjour, bonjour na ba internautes tout, au balandaka grosse moulure télévision. Merci aussi na ba abonnés na nga bo continuer vraiment ko s'abonner vraiment massivement. Bokozala jamais déçu. Nyonso eza na kati ya grosse moulure télévision. Eh, lelo mingi mingi ye nde cordon na biso ya grosse moulure, mingi mingi ye nde chef na biso ya grosse moulure. Donc maloba eza ya ye, ba question mpe eza ya nga, ba réponse eza toujours ya invité oyo toyambi na nkombo ya Fleury Fleur, artiste ya Cultura Pays Vie. Bonjour l'artiste. Bonjour Kashi, moto moto na bango mabe. Biso tolingaka show, biso tolingaka show. Siko na charisme na fraîcheur, on dirait bana na te na show. Nayebisa yo nga mpe la douceur ya boye moyen te. Même ata douceur, babiloko ebimaka, bapembe ebimaka mpo bato baa na mposa bayeba nde bazwa bazala peut-être clarifié. Oyo touti omona événement ya Monstre d'amour ya monene na stade des Martyrs, mais bato bazalaki mpenza présenté. Je sais pas, bino moko atanke badoyen bambiaka ya Cultura, boloba c'est bon ou boloba faut te, faut tobandela yango na manière mosusu? Non, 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 stade babandela te, stade babeta mbala moko, babandela te. Oyoka na jibe babeta yango ba trois fois. Te, babandelaki te, babandaki kobeta. Soki komi babandela ebebi. Donc biso tobetaki, donc so tokobetaka lisusu soki tokobeta mposa. Donc omoni, kobeta stade wana, faut koféliciter nano mutu oyo bapermettre abeta, mposa ya na baloi nango na makambo nango oyo batya wana, banorme avobeta mpo batika ebele bana succès na Congo awa akolota kuta abeta stade wana mpenza na makambo mosusu ozoyemamaka na mekoma akoka te. Donc tobeta stade wana kitoko, tobeta yango très bien. Donc bato oyo lobi bazalaki présent te wana, donc bango bazalaki te, mais biso tozosola oyo bazalaki basepelaki na musique. Déjà pour la bino moko Cultura, c'est bon, vous avez donc, vous avez réussi par rapport à makambo na bino nde bocalculaki? Bien sûr, toyokanaki bongo, toyokanaki ndenge wana, tobeta yango bongo. Moi spectacle ada yango wana deux fois te, tolakaki bato, tolakaki bato plein te. Mais bato mpe bazalaki na posa soki il faut pas plein, bokoki mpona mpe salle le roi showbase boprésenter spectacle, mais pourquoi boye na stade des Martyrs oyo esengaka population? Tosala boye, bato bazala so na bandako le bandi kotala concert, est ce que baplein ebandi kobakisa eloko moko na instrument? Rien. Babanda kotala nde concert, soliste ya Wazeko abeti nini, nani moto ya mbunda abeti nini, bachanteur bayemi nini, bandi kokonte yango wana. Biso toyaki kobetela plein te, biso toyaki kobetela nde miziki, comprendre? Biso toyaki plein te et puis tolakaki bato plein te. Donc moto azoniokama kuna ke non, stade etondaki te, donc akoniokama, akosibela gastrite, tension ecompliquer ye. Biso toza bien po selon biso concert na biso ya réussi. Balobi mpe vie moko aza stressé par rapport ke stade etondaki te, ero peut-être akozala obela. Te, azalaki fatigué ke après concert fala pema, via stressé te. Omoni concert ala esilia, tokende kofêter sikoyo feti. Kasi en exclusivité na kati émission nde baozwa mpena ke fête après concert, bato baomona yango kaka na émission. Biso feti, tolambi fufu na biso, tozolia. Nde mpena fala babotika nga nalamba fufu. Alamba fufu na ye moko. Pesanga, mais comment concert na biso esimbi? Ole biso tobongisaki, alaki tobongisaki plein te, tobongisaki spectacle plein komi likambo ya bafanatique na public. Et surtout na expliquer eloko moko boye, eloko moko esalami na kati ya stade. Eza boye: lere bato bazoya, ekomaki na bato mosusu batemi na porte, bazoboya kozwa babillet. Moto alakisi billet na ye, balobi ono te, billet yango eza ya faux. Donc veut dire Ouais, nga mpe namonaki. Donc veut dire so bato mosusu banokota na bango enge ezala mpe na capacité wana te. Yango tomonaki no mpo tozala stressé te, toyei kozala jamais focalisé na makambo ya baplein banini banini. Moto asambaka na maloba te, asambaka mpe na elongi na ye. Soki otali, voir même biso nyonso batia na podium, toye na esengo, toye na esengo kuti koleka bato ebele basala baplein. So ya ndenge nini biso toyei nde kobeta miziki. Donc biso mpasi engenge ebanda kaka so ezalaki keno tomoni keno guitariste singa mo ekatani, oyo drum etoboki, wana mpasi ebandi. Mais ndenge biloko wana esalamaki te, concert na biso elekaki kitoko. Donc mpo na biso toza na 8 sur 10, kitoko moyen te. 8 sur 10 aux anciens, tout comme mpe baoyo balongo lokwa cdna Jesaki Chipoi, baancien. Mais qu'est-ce qui fait que bango balobaka ke vie ayokaka te, vie akutani nanu, vie azwi ye nde l'échec? Siko yo mpe ancien ndenge moko na bango, mais yo otieke non, c'était la réussite. Bon, l'échec est-ce que eza neti par rapport à nini? Ye bato bazoloba ndenge wana, ye nani? Ye nani? Jesaki ye aza niveau mona Bill Clinton, ye na Bill aza liboso, naza nsima. Comprendre, faut comparer bato mi comparer yo moko. Ceden Play aza collègue ya baFally mpo mpona baFerre Gola. To comparer bango eza catastrophe. Seden aza na tata mobimba awumela makambo ya musique, yo olandaka papa na bino, papa na bino. Non, comprendre na ndenge ya musique, Seden kuta kozala collègue na biso, aza lokola papa leki mobaleka wazeko. Yaloka papa leki Ceden Play. Koma mpo na mbiaka na kopo oyo, donc bakosola yango bongo te. Babete na Masina karaoke ese moto atungisa ye, tungisa mutu rien, basali karaoke na bango na Masina kuna nini kosakosa. J'étais avec Gestac Chipo, je sais pas, Armel, comme tu as filmé une émission, Bino bo corrompraki ingénieur Alex. Déjà un jour avant. Na butu. So yala mabe, so yala mabe. Ben streamer comme 17h, groupe ekomi na retard, ti baluka banda koinstalle bamakambo nyonso, tout instrument kokatakata, bato balembi bakei. Ah, déjà ingénieur Alex aliaki moke. Wana Alex, Alex Ya Mbongo. Monstre d'amour. Alex Mbongo. Monsieur Bomba, nasika bapesa mbongo ya bato, moni eza bien te. Moni faut tozala organisé, tozala makambo te. Faut sengaka Nzambe apesa molai, me kosenga Nzambe te oleka moninga na molai. Tosengaka ya yo ntango baninga bandeko na bino babeta concert na bango, bino bokesa kosakosa pembeni bien quelque part. Omoni barésultat yango wana. Kosakosa? Oyebi kosakosa? Kosakosa yala baorchestre babeta bainterprétation banzembo ya bato. Ti bango bana banzembo na bango silikoti dansa yaya. Ah bon, wana nzembo ko, ah vraiment. Wana générique oyo. Générique oyo bientôt la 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 danse ya yaya silikoti. Basala yango bien, basala yango bien, mais baluka nde bafoti epa bato te. Po ezaka ke non, ntango bino bozofingaka, babenga nzembo nini, bino bosala ya mieux. Naloba bango te contre bango, mais par rapport ke non, avosala comparaison na mutu, faut mitala mpe nanu ozomona. C'est ça le problème. Ndeti ndeko na ngai Jesak na kaka alobaki ke non, tobetaka su bacri na ye te. Comprendre, aza na raison. Kasi ye mpe tosala boye: abetaka bacri na ye, mais na miziki na biso te. Na nsima abwakaka bacri na acapella mpo miziki ebeta na nsima. Mpo miziki ebeta na nsima, ye moto abetango te, eza musique orchestre. Comprenez que nous sommes en direct avec Fleury Flair, donc abeta asala yango lokwa ba acapella. Entre code makassin tintin ebeta te, mpo wana eza ya biso. Donc wana so tente ebeti. Ebebi. Donc asala soni, toyoka na bongo. Ozomona non, souci eza keno basala makambo na bango bien, basala bango kitoko, mais batika nde ofinga papa. Souci eza yango wana, mpo biso mpe tokofingaka jamais, tokosala baza bandeko na biso. Mpe ezali Fleury Flair, pourquoi monstre déjà tout au long ya propagande ya concert asali promotion presque ye moko, bandeko mosusu bandeko koleka na écran te? Or ke toyebi na orchestre, leader asalaka promotion makambo tu ye moko te, bandeko mosusu baoleka écran te, bamonanaka te. Monstre ye moko azo se battre, ye moko aleki, ye moko aleki. Mo teke kozala mpe cause ya baéchec ya makambo mosusu. Biso échec eza te, neti tozo comprendre. Échec par rapport oyo bato bazomona na bamisu na bango. Mais comment? Donc bato baonyokama pour rien. Biso échec eza te. Donc omoni oyo tozwi wana. Fleury Flair, na kati yo te, parce que batéléspectateur oyo batalaka biso à travers le monde entier, y compris na bafan oyo balandaka la bonne musique, yo ozo se défendre parce que oza artiste ya musicien ya culture pays vie. Non non, to tant toloba ba téléspectateurs oyo batalaka biso bazalaka bazoba te. C'est trop dit, mais ozopesa information selon Cultura Pays. Selon yo parce que oza artiste musicien ya Cultura Pays Vie. Mais eza na bato ndenge tozotala monde entier bakomi kozwa même babi lelo soki tolingi toloba héritier to bato ba, biso te quoi, bato oyo na même ba challenge ekomi osalama même na TikTok, eh, toloba lobaki ke babimisa non l'échec te po l'échec mosusu aza na nzela. Lelo so toloba baoyo babimi l'échec bazwi nde nabengaka bamuswamba ba l'échec ya Stade des Martyrs eza Culture Pays Vie. De deux, il y a plein po le, il y a plein po lelo, po lelo tomata tokita. Soki mutu oyo ase décide aya kobeta na kati ya Stade de Martyr, c'est que ase sentir aza de quoi, aza capable. Stade de Martyr, normalement toyaka koyoka mingi musique te parce que toyaka na baconcert na bino, toyaka na barépétition na bino. Awa ezalaka nzungu ya ma famille, toyaka kaka na besoin plein. Ah bon? Tozalaka plus mingi na besoin plein. Preuve année, Fally Ipupa Dicap la Merveille abetaka stade, ayembaka te mais asalaka plein. Nabetaka musique. Est-ce que ozoko, est-ce que toloba no langage moko abe ase déchaînaki te ndenge papa Hervé ayembaki, ayembaki te ndenge Héritier Wata ayembaki? Nayebi te soki jusque là toza no bien. Te, yo moto na parole, bon, si. Voilà, mais lelo oyo ekomi Non, on préfère répondre non na oyo après deuxième question roya. Mais bino bozo comprendre te. Si promotion ya bamusicien. Non. Asali ye moko, bamusicien basi. Kote mosuku babi akomi Michael Jackson, kote mosuku Azalaka déjà. Talala talala x or. Azalaka déjà Michael Jackson d'Afrique. Nayebi te, tozocomprendre te. Musique oyo ekomi, nazoyeba te jusque là. Grosse Tokomi wana. Grosse moulure, nasepeli, namoni yo que vous êtes jolie. Merci Que vous me beaucoup. semblez beau. Merci beaucoup. Omoni, biso nyonso tokoki kozala gourmand eloko moko te. Kozala gourmand na kwanga ya, gourmand na lipa, nga gourmand na fufu, comprendre? Donc moto mosusu akozala focalise na makambo ya plein, mosusu makambo ya koyemba nde bato alera, mosusu makambo ya spectacle. Biso tolakaki bato te ke tosala plein na Stade de Martyr, toprometaki yango motu te. Biso tolakaki kaka keno tobola nini spectacle yango tosalaki. Soki ngai boyebinaki na Wazek abetaki concert ya mabe, ah wana napesi bino wana tokobanda débat nango sikoyo, mais neti lika Ezalaki mabe te. Voilà, déjà yango ya réussite. Soki likambo ya plein nde bolobi, toya balesheki wana na makambo ya baplein. Na plein, ouais. Eza problème te, tokos'habituer kuna yango, tofanda wana, comprendre? Donc tokos'habituer. Même oza conscient ke boya baleshek na makambo ya stade na plein. Nakozala conscient na yango te. Te, oza na miso ya komona ti parce que omonaki mpe miso ya baninga mosusu, bacollègue mosusu balekaki avant bino na plein. Nga naza conscient, biso topréparaki. Koyemba, oui, là pas de problème, spectacle, pas de problème. Moto aprésente mwasi na ye ya mwindu, bino bobo mwasi naza pembe te, mais yebisi no mwasi anga aza mwindu, bobeta lisolo mwasi ya pembe koma, comprendre? Oh, biso Bata masa. Biso moko, biso moko. Balisese na bino oyo nayebi te, bozwaka kaka monstre oyo eza nini to kofanda pembe na Biso papa moko, mingi. Avant concert, mama, biso moko tolobaki toyei kobeta plein te, toyei kobeta nde concert. Mpo boyebaki na bino ke bosala plein te. Bon, wana ngai nayebi. Conscient. Biso moni stade okoma nango stade de Yalongwa Martyr. déjà moto aoke bitumba, ye moko aza koassurer. Tosala boye, tosala boye. Na obetaka bino te, ntango mosusu toke matinele to nga na obeta bino ata likofi moko na okwea na nazwa na kopupola mabele Stade te. oyo okoma nango stade de Martyr eza place oyo babomaka bato, bapapa nani, bapapa Lumumba, comprendre awa. Donc sikoyo problème eza wana, eza place mo symbolique ya lokola okebeta na place des artistes awa, eza place mo symbolique. Bato baya baya te, yo opesi obesi honore bato oyo bakufaka wana. Biso problème ezalaka no tobeti na stade de Martyr, ozomona ese lere babomaka bapapa wana awa, ese bato bazalaki ebele, esala plein. Eh? Non, eza nango normal. Biso tolobaki boye, biso na Congo tokóma na niveau ke moto akufi ebembe mpo okende matanga, oloba bato na baye te. Mais non, star ya événement ozokende wana eza cadavre wana, moto akufi wana, ye nde star. Donc so baexpose, d'accord, yo yaka da banda na yo, ya na matanga, banda kolela na yo, comprendre? Biso mpo na biso ndule moto ayelaki événement. Donc veut dire ntango batie instrument na podium, tokobeta. Donc yo soki ozozelaka no bato batonda, etali biso te, otala yango na TV. Donc tobetaki yango, bato batala na TV basepela. Soma da concert avelita bembo, mais ayebani yalaka kena akoti na mama Ngebi, abeti miziki, bafilme eleki, baoyo bayaki te baoregretter mpo batala yango na nini na Na stream. Na batali na streaming et puis batala yango na internet. Ndeti ndenge bandeko na bino oyo balongwe, baodéclarer balongwe mpo kaka badéclarer. Wana baaventurier, tala, tosola bien. Baaventurier. Tosola bien. Kati ya baaventurier, Wana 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 bako, tala tala, wana bacomédien. Sede nakoma tiktoker, akoma osala na TikTok. Longa makambo wana pardon. Comprendre? Bayemba, babeta musique, basala concert tondima bango. Zwa ba 10 000 ya transport. Bomoni wana ba tiktoker bakelo bona TikTok. Tala babeta nde nze moni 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 biloko wana na boîte ebetaka te. Babilobela ba TikTok wana. Na boîte ebetaka te. Donc video ke ezoya ebima tozela yango tozela yango. Eloko nde tozela yango wana. Mais mafinga nde te na télévision. Babilobela na TikTok te quoi. Ba ba chanteur, ba ba musicien basala makambo minene. Balobi ke no to ba l'échec c'est bon. Mais Seden aza ba niveau moko na ba le padre na ba nani. To comparer bango ya pas ya loka bo misele libanga na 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 likasa. Mais yo po reconnaître oza source ya olongwa baninga po yo nde moto oyaki na basiliko ti. Te Seden to basiliko ti wana na badoboko outi nango mpena mikili oye nango opesi ba ezalaka déjà ezalaka déjà. Mais yo moto oya nango. Te mais ya pardon boni okola ngai. Omoni le problème c'est quoi? Bato baotala biso babone tout ya Grosse Moulure Télévision. Bo comprendre que moto aya na basiliko ti eluki makambo na badoboki eza Fleury Flair. Te omoni musicien nyonso oyo aza actif faut asala sport, faut abetaka siliko ti. Et puis moto azalaki disciplinaire na biso ya répétition ezalaka ye wana orana yaya ye moto akontrolaka oh yo obeti 50 te ye moto akontrolaka. Soki moto abanda okontrole basiliko ti ezalaka Seden mais ye mpe kaka moto adeklare. Omoni te ayebi na nombre banda kobeta po ye moto abanda kofunda so obeti bete bakefunda. Moto abanda kofunda sikoyo ye. Te mo azali Miko Miko Christelle ya danseuse alongwa mpona Seden po abetaka siliko ti te. Miso nga na makambo yezo tomboka fo wani so yebetisa baninga siliko ti. Eza makambo ya bafaire bayaya omoni TikTok wana eyeli ya bato ebele esprit. Comprendre? Eyeli bato ebele esprit. Donc omoni so so baninga succès TikTok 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 na boîte obeta te na bar obeta te. Beta ndule, beta ndule. Ba masse ebele basali ba challenge ya TikTok wana basali ba succès mona mele nzimu ebima nzimwaka ebeta te. Mwana njadi leteta. Baya ba travailler ba bosser. Comprendre? Omoni neti eloko esalami wana. Nalanda video moko ya yaya bato ba commenter ke yinda bena masina. Mwana masina mosusu azo commenter azalaka na masina te. Nani wana? Te bana masina ba fanatique te. Oh yaya na masina pela to oya biso bana masina mais azali ata na Singapour. Akosa ko ya. Omoni ke no boluki les génies bato. Alex Mboma ba problème. Bolese génie, bolese nga na luka monstre est grave. Bolese génie. C'est que nous l'avons raté bien na ko raté. Ndule ebetemi meme instrument na retard po ingénieur ayaki da corrompu. Kaka diaka. Bon esimba yaya vraiment bosala yango mieux mbala nsima eza makambo ezwaka bato. Bayaki na basili koti na podium. Non. Ezwaka bato, eza makambo ezwaka bato courage. Vraiment mbala nsima bana masina ba ebele ba soutenir ba artiste na bango. Et puis chose grave na quartier vraiment quoi. Ndule mia na quartier na bino bato baye te. Ah non, vraiment. Mais bino da bosali nyonso bato balembi. Eh, bato balembi. Ata ba vieux na bango quartier fa baya quoi. Ba misa bongo ba matero na cultura. Après avoir konyokola bato na ba 10 000 baluki bayeluka balamba fufu na bango nde bino bolamba ya bino. Mais bopanzi nzungu na bango. Eloko nyonso na vie faut préparer yango. Faut préparer. Osala likambo te po elinga asala nga pe nasala. Ba préparera yango. Omoni ba musicien cultura eza orchestre monene. Tango musicien olonga na cultura yeba na da musicien monene. Kokende osala biloko ya mike mike te. Ozomona. Toza na bango ebele. Misutu na bango na Njili kuna ba na Njili. Abetela amona abengisi 3 4 papa na bango ya quartier baye ayembeli bango ba nzembo wana ba kosa kosa ba interprétation. Non, yo za musicien ota na cultura pays vie. Comment ça biloko ya ndenge wana? Sala album, engager ba musicien, bo bando beta ba concert. Ba biloko wana basalaki wana eza biloko biloko ya nsima ndako ezala te. Neti okoloba nini mpona Jos Diena oyo? Grand chanteur. Aolela abike ayoka pasi na motema. Jesaka babengaki azolela ntango atali concert aolela aolela. Eloko falela falela bandeko nde basali mpiaka kuna. Basali mpiaka na masina na quartier na bango. Eloko Jos falela yango wana. Bango balela mpo na biso te, balela nde mpo na ntina na bango baza libanda en fait. Comprendre? Biso toza bien, toza babenga. Bango balela mpo na ntina na bango makambo basala. Comprendre? Po biso toza na posa foto monaka bango basala makambo ba Ferre na ba Fally na ba Fabregas na ba Héritier basala. Na basala yango te. Ba masala bango bango wana. Biso te. Comprendre? Seden aza mukolo. Akoza Seden mukolo. Akoza bien sûr. Ouais yaya. C'est ah ba 55 ans. Seden aza mukolo ya ya aigle. Donc veut dire faut asala makambo Fally faut basala. Ayaka ta finga finga wazeka na loyenge te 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 te. Yaza papa leki. Aleka à peu près na wazeka. Oh. Balandani. Leki na ye, leki na ye, leki. Oh, mais comment? Donc asala makambo asala. Ayaka te kela cha biso ba mala leza pamba pamba. Abeza musique kuna. Bandeko na ye, bandeko ne ba faut bo motiver ba musicien mosusu ya culture. TV balingi te vraiment. Balingi na bango, balingi. Baleka TV ta. Eclipse mosusu chef azala na boluka bango te. Ah? Chef. Chef azali. Awa Tshibasu, est-ce que okopesa nga téléphone na nga iPhone? Nakomeli ye na bandenge nyonso. Lelo lobi, lelo lobi, lelo lelo lobi na lelo. Bo comprendre bazali na Le président oyo a travailler plus que bango nyonso. Ah, obengi ye apesi yo rendez-vous. Oyo komi konza rendre. Tomonaka baosunga vie te. Baosunga vie. Eclipse, Eclipse, Eclipse Mososo, elle a toujours présent dans les médias et puis elle a bino mingi, respecte bino trop. Mais bah auto vous en a manqué, bah travailler moins trop, bah travailler peut-être trop. C'est pas important encore. Merci beaucoup. Bah travailler vraiment trop, bah travailler trop et c'est un parler après concert, bah ça peut être kopema. Ngana za na maki, tenga tena na kuti ba ya ba bosser déjà, ya moni ngana na moins énergie. Ya les na télévision. Mais bango pe n'est-ce pas bien baza bien épuisé. Baza bien okata na. Bo pesa bango ta Po asenga vie abetisa bango ta tour à Cape Town baya boye na base. Bino bolimaki kaka na limete face à face à vie. E bo bango na ngasani babetaki babetaki maki wapi bakota tala bino bakoma oluka oyo bakomi balider batika koma wazekwa babeta masolo ya orchestre na bango comprendre bon bakendaki mpo na cultura bakendaki braza te soki wapi te kenya te mais sikoyo bango na kingasani babetaki bakotaki maki Town ka ya pamba. Mais ya komi leader akoti sikoyo maki wapi na orchestre na bango oyo basala karaoke. Oh, papa, na comprendre bino te. Yo za leader, obeta masolo ya leader. Donc ye ndenge aza na oshetaki akoma collègue ya wazekwa. Akobeta masolo ya wazekwa su bongo te. Face olaka ye. Comprendre nani nani c'est une fois olaka ye. Mais jusque là ba réclamer na ba mabe oyo basali bango. Ba réclamer na so basisi ko réclamer comme ça bango ba leader. Donc na bango ba leader te quoi. Nano. Et puis ba sa promotion ya Silikoti. Bien basala. Ngai na encourager bon côté wana. Basala ba promotion ya ba Silikoti ya makambo tout et simba. Nzamba sunga et simba. Malgré ils ont un peu basala yango na ndenge moko ya kofinga papa c'est pas bien. Ezalaka ndenge wana te. Makambo ezalaka ke non. Omoni koyekola mosala pa moto eza lokola ndenge oyekoliki menuiserie. Avant tokabwana fo tokata moto ya soso. Tokati mwa ntaba, bapesi yo mwa deux clients, obandi na bango. Comprendre? Sikoyo yo soki olongi mosala pa moto bokati soso te oke kaka bongo, omoni malédiction biso te moto asala yango, Nzambe moto asala yango. Omoni compliqué mwa ndambo. Soki tokata ata moto ya soso te mais tofingaka ata place tokoti te, bakopesa ata deux clients bana bango. Omoni sikoyo lelo ingénieur awa epesi contretemps ekomi o monstre moto asala so neni mpo nini? Amonaki ye déjà ba 0 heure na monstre avant un jour à concert. Bolongo etayema na négativité na motema mabe, bomonaka lokola nyonso eza mabe. C'est ça le problème. Ozomona nga na contre bango te, mais nasenga bango ke non, c'est un peu okomi leader, okomi collègue ya monstre, sala makambo oyo bande ko reprocher monstre awasala bien te. C'est un peu ça. Ok, nga si si dans ba question, je sais pas si grosse moulir ala makambo ba. Voilà, merci beaucoup. Question na nga encore eza komona bana oyo bauti na mokongo ya wazekwa lelo bakomi kotelemela monstre d'amour. Tant que yo poza mwana parmi, okokoloba nini par rapport à ça? Nakoloba bazalaki préparé te. Lelo toza na Junior Wendo, azali na podium na biso awa, Junior Afula. Ye mpe aza mwana oyo alonga mpa na biso. Aye pa papa poani. Comprendre? Na vie faut tozalaka organisé. Soki oza organisé makambo no ekende liboso. Soki oza organisé te, okóma okanga bandoki. Ozomona stade en plein akoma na niveau voiture na ye moko ebeti soki kano kuna montere toboki oyo wazi comme abebisi yango esenga oya otiango mbongo na kati ata wana mpo nini boza mal organisé. Faut bazala organisé. Lelo junior akoma oganye bango nyonso, c'est pas bien. Wendo azo tuta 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 bana nyonso balonga mpa baze quoi. Ye moto aza valable. Ozomona donc faut tozalaka vrai. Bango baokenda makambo na bango na loyenge yango ekende ndenge wana. Ozomona ya foti ya foti ya monstre te. Dudu cheka ayaki ata misa waze quoi. Bapichu encore tozala na bango ti lelo napesi ya mpaka mbote. Ozomona banani banani ba baladi miyembe baza bana oyo bana ya ka obenga tozala na bango ti lelo tozalaka bien ti lelo. Mais bino bolonga bino ya loyenge soki tosala ndeti ndeni. Comme conseil nini okopesa? Ndeti ba miso balongaka bayaya baleki mpe baza wana oyo balongaka oyo balongwe pour le moment oyo lelo bakomi vraiment kotelema devant la télé. Bakompane bango ba leader. Donc ntango bolongwe okomi collègue ya waze quoi. Oyo omona ke non monstre asala bien te, yo na orchestre no osala yango mieux. Bamisa no balela te mpo nde wana ndimi te conseil abetala ngasani bapesa bamisala ba 10 000 francs mpo bango mpo bazoka bayolela ba 10 000 francs ya moke ya transport, mais oyo bango baobeta bapesa bamisala bango mbongo. Comprendre? C'est un peu ça. Mais basala pe fort, bazonga ba artiste musicien, balonga na ba comédie bosala na yo ba vanti omi kitente, en fait c'est pas bien. Ouais, ouais. Merci beaucoup likolo nango. Tozongi kaka na mwana moko parmi bana ya wazekwa na kombo ya Seden Play. Alobi alobi vraiment na média, alobi bo, soki tembe bokende na cultura vi, eh, eh, cultura pays vie bokomona bana tout. Bamusicien tout ya Wazekwa, moko aza ta na ketch ya pamba te. Ketch oyo eza na valeur lelo ya ba 2500, 3000, musicien ata moko na kati ya Cultura Pays Vie aza nango te. Nde place bokocomprendre ke payime ezalaka te, mbongo ezalaka te, basokipaka bien te na bamusicien. Kokoloba ni par rapport à ça, preuve année ntango alobi biso mpe bato oyo tolandelaka bainformation na source, tokoti, totali, oui, c'est vrai, na kati ya bamusicien ya Cultura Pays Vie, ata moko aza na voiture te. Yo nayambi yo, artiste musicien, mago ozalaka nango na mboka mindele na poto, mais nayebi te na plateau na ngai ya Grosse Moulu Télévision soki okocontredire nga. Déjà baparking na biso na contrôle bakara bato te, mais namona bakara yali. Mais ya président ye moko. Mais nayeba te oyo kara nani, oyo kara nani, oyo kara nani. Wana un. Deuxièmement, na Congo kaka nde tomona voiture luxe. Bon, c'est normal, eza mpo transport eza pasi ya koza. Omoni, kobokola voiture eleki kobokola mutu na ndako. Ozomona, eza faux cop. Nakorépondre mpe na question moko. Kitire ezala parmi baorchestre oyo bapesa bamusicien na bango bazwaka soin na hôpital moko wana, côté wana. Balobela te. Teli bango même côté ya soin médical. Koma malamu, balobaka ti takobukana te. La santé n'a pas de prix. Biso tosomba voiture, voiture eza charge. Voiture batia yango assurance, voiture etobokaka pine, batia yango. Oza mpe na voiture ya danger awa wana, essence otyango te. Et surtout na Congo awa, toyeba so makambo te. Osomba voiture, kilométrage ekenda likolo, ebetelo kano awa, ekomi no charge, ekomi ono so ndeni. Soki olingi eloko, foluka oyeba yango d'abord. Bato balingi babiloko ya ndenge na se. Nazala na voiture ebeta kano mpo nialeka mipola. Comprendre, oyebi mutuka te, olinga voiture. Omoni, ntango wana batransport ya commun, comprendre, eza normal. Eza bato basola voiture na Congo lokwa so ndeni. Non, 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 eza bongo te. Église mosusu aza na mapango mibale na soki okati aéroport a esa sola yango na lupango na voiture, opréféré nini? Lupango. Azwi yango na musique, asala nzembo, bayema na Deplick Pomba, moto ayembela, apesaki lupango. Siko aleka na te, alobaka na lupango. Eza bongo te. Ozomona, batika biloko wana. Eza kaka keno ngai na osepelaka, bakomi mpe baleader comme ça oyo baona reproche kote oyo, basala yango kote oyo. Mais ngai na ozela bango ndenge tolelaka keno baya Fally, baya Ferre, baya Fabregas, baya Héritier, basala basuccès. Tomona mpe loyi baya Seden, baya Gesac na baya nyonso bakeikei wana, basala mpe makambo bandeko na bango basalaka, esala biso bien fort. Voilà, ok, merci beaucoup. Tokomi na biso vraiment koshite mpo toclore na émission na biso. Question na nga ka moko natikali nango eza pourquoi bosalaki choix ya Fabregas maestro accompagner bino na Stade des Martyrs? Peut-être asalaki appel mpa baleki na ye ebele na bacollègue na ye mpe, mais maestro moto azalaki présent mpe azalaki na temps. Et que nazosenga ye merci beaucoup, maestro, avec tout le respect na acte oyo asalaki. Kibomoto ezalaka ndenge wana. Ayaki vraiment na ntongo le tobandi ndule, azali na prise, et puis ntina suka ayaki na orchestre ndenge mobimba, baakompagnaki biso. Boye nde ezalaka. Et puis président alingaki asala mwa différence ya bagénération. Abengisaki mokolo ya bamise nyonso ya Congo, azalaki wana, papa Jano Bombenga, tozalaki na ye. Et puis azalaki na jeune oyo aza na succès ebele, maestro. Donc voilà, vraiment merci beaucoup na maestro Fabro na Villanova mobimba. Merci beaucoup. Nayebi te so nakopesa na ngai micro mpo to désannoncer émission. Voilà, merci beaucoup. Ngai nabwaki déjà mami Emili Nzemba, motema tous pepele ya mbetolo. Je t'aime, maman, de tout mon cœur. Ya Willy Moucheni, code mondial. Merci avec Gauthier Mascotte, l'homme idéal. Merci à Prince Mondiale, papa Mapango pembe na pembe. Merci à Noël Okito Black des Dons Solutions. Merci beaucoup, vous avez vraiment belé. Merci à Papi Messi, merci à Christelle Pira, maman na Corsiney. Merci à Patricia Ngandou, merci à Daya Moulaja, Davincia Moulaja. Merci à mon, Kabaka Yembe, Benissa Mambo, Divin Mambo. Merci à ma maman chérie, merci à la famille nanga, tout famille Kayembe. Merci na ba abonné nanga, bo continuer ko s'abonner ya paka. Merci beaucoup aussi pour tout. Jazz Kavulo, papa Zahir, tout ça la kaka ndenge tolobaki, on est ensemble. René Makondele, balobi Diogo na bango, Diogo international, commanda Pupu depuis Kena, on est ensemble. Nazu micro nanga, nazo c'est le chef nanga. Ngam na lobi yango. Ça langage que moi. Donc voilà. On est arrivé pratiquement à la fin de cette émission. Je sais pas, ma dédicace, Fleury Flair. Ah ouais, non, na dédicace, voilà.